Facebook on a pena c'est plus rato contre ba Facebook trop. Non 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 non. J'aime pas. Ba Facebook ba réseaux sociaux on a linga ngote. C'est surtout ba WhatsApp. Vous êtes tellement dérangé. Hein? Vous êtes tellement dérangé. Moi na se pera na ngote en plus chombo pe fona changer yango. Hein chombo na mona ngo eza so bien ti. Loba ndé trop. Za muluba. Ba ko kwa mluba za ba luba. Ti, bana mo Congo 100%. Ah, au pire, 100 francs. Eh, tu sais que c'est 200. On va dire au pire 100 francs. Eh, tu sais que nous m'avons pas de pêchant à moi, nous n'avons bien que you pêchant. Bonnie. Hein? Mais j'ai le barrière. Non. Papa, intéressant. Papa. Oui, juste, tout justement, le jour où il était. Ça tombe bien quand on a écouté, après, on a écouté. Papa, excusez, nous allons quitter. Jibé. Depuis que il est. Non, papa, comment on a franchi? Non, papa, je sais que moi, je suis marié de ton enfant. Moi, je vais. J'ai marié. Ou mais je suis dérangé. Et puis, ma famille. Ma famille, ma famille. Moi, je suis depuis que coach l'être. Donc, je suis que. Papa, qui n'a eu. Tu connais ma ngotima de ti. Tu connais ngotima de ti. Moi, je suis ça. Mais papa, jusqu'à aujourd'hui, je ne me prends rien. Papa, je m'excuse. Yomoko oyebi très bien ma kamboza qui déjà nanzila. Je considère qu'azuzeli. Les raisons qui zemi ba mambe komela nga moko oyebi. Nande boya ko tike boza ki shoshu. Boya ki pressé. Nande nga na ko tika lettre wana mais yomoko oyebi na utaki kin na na utiki na oya na kasangulu Ferrari na ngesa ki accident. Yomoko zomona ba pota. Bapote ngo na saki accident Ferrari epanzani ngana kati wa kuluna mutu bashali abo te saki accident de Ferrari na epanzani donc yango na olinga nasisa na ba makambo na nga nyonso na so na silisi eke na komi près comme ça na robenga pe ba famille na nga na benga ba famille na nga na panzisi bango nde to koyeba nini to ko sala poke to ya ko finaliser makambo ya lettre bokilo lettre ya pamba yo ko kodisha uboti de mwana moko sikonde kuzula kabisa boy tiye mibale ya kuya na pêche des jours. Je suis sollicité pour la facture. Papa. Papa, il y a un bon transport. Ok, Demi. Vous l'avez vu? Il y a un bon transport. Transport de pêche. Vous pêchez le transport? Il y a un chambre, on a fait un bon transport. Il y a un bon. Non, j'ai le bande. Kala, zoa on a nani na tiki wana na. Il faut ça à tout moment. C'est zoa mo place wana comme ça petit papa. Ya, je monte. Ya. Faut dire quoi? On a mis les. Pas de vérité pour lui. Mais là comment on t'a assuré mais là moi là pas vraiment fort. Non, non, pas une change. Mbu emata mvutula ya. Ni change ke. Là quoi? Mbu emata ya. OK. C'est bon. Kana baba foko teka na ndra komo tebo sika la ke se choni yo mwana yo. Okomo tiba kono baba oye pa. Ale kono baba. Na mama amu. Kinyoka. Isunganda kwa. Ata yo mo to yo ana inani una. To yo kana kinga sikono yo sikono ndile komi asikono tele. Na ibite bangule to kute ba unde. Eza makamba. Sineto nani so utela. On shala amo. Eza makamba mikolo. Lasi ba mikolo bafandi bana mekia bazala kate. Okomo ndakele kupanza batu kuna pe. Alibamona biso to safa meme ko to safa. Omano. Chombo. Tuendele kwa pasi ka. Omano mwana mu epanza shaba ono. Kinyoka. Tele ndingo ngumba malukola tie pompe essence. Yebo ashika na yeme. Ona shosho una bombe na batutone. Mbona ngoja ni? Oye kapota. Mbona yali? Oye. Moya ome na masanga. Dede sukota ngana luba. Yo mtu luba nyosho. Manjo. Yo mtu luba nyosho. Ma fuasa c'est trop. Ça va bien. Trop c'est trop.
tata. Mama, tokende. Sala kala te mzomona mutu te, na tuzomona kala leli ngi papa sikaka donc. Bonjour, bonjour. Masala utasante. Salam kolo, salam kolo. Salam kolo. Nani? Olele. No olele. Chameau. Yaka. Oh, ni tambuli na ye, uzala kuna ye. Yo, Siamo. C'est quoi ça ya na yo? Le keto le kambe ka payage. Oh, Siamo. Oui, ma belle. Siamo. Ya. Chameau, kena ko su. Ya kene ba yo. C'est quoi ça? Ngana bitka ma. Yo. Mwana mbali be comme si mwana mwasi. Ketu wan de kaso fuko na jan. Tellement de mobile juste ça c'est. Chobo tika. Oshala shimia. Pana pesa. Tika. Monsieur, je vais tata. Masi pesa ba bino manke. Ama kena. Mama, biloko zulu mama mobile bojuyo ka. Chobo. Posha. Chobo. Petit mankenga. Chobo. Makambo kumanke yango toto yelia. Tika ba mvutima. Eka. Eh papa, oina na munoko na nzoto te. Nge, kana nwako. Pombe ngo libala pena ufani wa kuna mda soni. C'est bon. Papa, tu sais Léo le bague tout que tout ça là. Papa, excusez-moi, hein. Il est Ensemble na to ensemble na inanda. papa, papa fani musika. Mbala ngati la kuyete. Ngaza sura la koko ndenga za sura makambi ya crash. Bila boza display ngai. Aza be papa ya kawana. Na kovuja lula muntu mobe akufi la mort que suke bemeza kili fali batie ba koto. Uzule kanga mbara yu kanga. Papa, yango peut-être qu'il est pembé dans sa raison. Ta uzutaka kile. Papa, il est mutune ça la bien. Il est pembé. Papa, pour que ça aille sur bané. Il est pembé qui na chef militaire. Chana bien, on a chef militaire. Utenga kile pembé le maman jeti de lukombo grand point de mer. Ba ko sakaba yawe ayigura na nkamba. Papa social. Yo chef militaire. Asitwa. Umuna kena respecter koko vanda. Papa vanda te makwa mikolo. Yo pede ukuza mbate. Lebo le kolo pe akukuvanda pe respecter toi. Ça va? Ça va bien? On est déjà. Moi je quoi? Non l'été. Na usombelo dole. Koko yaka. Te. Non, botika ina yaka. Quand il y a ça pour na papa kamni. Papa, botika wela mwana ko. Préféré à quelqu'un n'est pas pourquoi. Moi la diga pembe na ngai. Bon, to sali boy. Parce que biso toza mikolo, toza pe ba Congo biso kikulu yango tutaka liboso. Do saki kikulu mo tukande pe. Papa, tout ça on a prié pour. Ah, le sambo. To sambela inde nanda. Nga. Ah, biso ne to yambi bino photo sambela na. Mama mwana yo choni Zambie. Chana to sambela inde. Mama Zambie ndoki. Mama tika Ah, to Zambie. yambi bino photo sambela. Wano pele pas tika là. OK. Yoto, pede osa ananata. Osa ananata na mission. Mama shambele. Non, Shambele na tu. si ano. Soko landeka ngo tika pe ko sambela to panza. On va prier. C'est là nous te disons merci. Yango. Merci parce que ça nous ambo au journal et le poste. Ya tikete yo na biso bandeliti suka. Tikete moni on so du début jusqu'à la fin. Laisse que toi seul rien domi dans ces lieux. C'est puissance nyonso mona satana. Condamner yo ce côté le mérite sika ko nzamba lola. Yo ce compréhension. Yo son nzambe na lola. Yesu na telemeli yo na bébé c'est ni so ko télérété na hoté. Non puissance. Amen. Préféré. Va chez papa hein? Va chez papa. C'est la tu sais le kiboy. Ngai ta una yaki zuru ana na zebe fani. Tu sais fani j'ai Ba kwami papa kwami. Oyu aja noku na balene na famille na ba. Donc ye fa benga ye cousin. Papa funa pingi no. Noko. Yo pe foko yeba ka. Na facture tu sala ki. Ko inde tu sala ki na noko tu boy ku kabula ndam tu sangisi entre famille ya papa. Papa, j'allais bref. Voilà, je comprends tes factures. OK. Tout y a qui $2000. Mbomo kie. Ya fioti vraiment. Pona mwana na biso. Tu sais $2000. Ngaku tu côté veste. Na uzona ngati po ngala message chipa manga. Choko veste ja ya noko. Nga fota kama. Ngai ne tie $2000 noku na bangolo bitu ba $500 ya bantaba. Voilà. $500 ya bantaba. Mama ne ye alobi njumo ku ya mafani na
Il a bilambere be babanzi ubala tikawana Nani babazi? Voilà. Bazie mama. Ah le kitambala. Esa ya catholique ya mama mwenu. Mbate kaka baka ndo. Na kitambala. Et puis 17 casiers ya mashanga oyo ilangu shaka. 17 casiers ya mashanga oyo ya sucre. Po ba yanke pe tusana ba famille ba yanke pe ba jana famille. Tala yake nyoko ile. Shonga utu na moni utu ta manga nanga utu unante. Papa, loba. Okay. Na 12 bouteilles ya mashango ipesika batulu yenge. Yo pe chambo bosani. Deux vesi en chamba. Tumbaku yenoko. Dikazu. Makasu. Va. Ko kuna bangu ya kufa ava kufa libashoki jour nyoso na kubalisha mwana balukile kaka ndambu ya mbongo ya kushashile tombo 3 sacs ya shima. Po tushale tombo ya koko na ye. Isi kutumukie papa ba famille mosusu. Debiri ona pesio. Baba nakati yote. Isi mukie mbele buzushi kakutu isi nakati yote. Papa na compagnie pilote butu ofati be popo ngeke. Mwana jana ba kamini be papa ancien militaire. Nous mona nga. Ancien militaire. Papa na boka grenade. On a changé. Vous êtes pour moi le jeune ngote. Papa kita tu ça va ndanga te mandela. Comment Bastille père kitala. Papa écoute la ba famille. Bon on est bien, tu facilite. Vous êtes pour moi le jeune ngote, vous êtes pour moi na ko pauvre papa na mbuka. Papa, limbe ça. Limbe. On chamba. Papa na bien, tu as une formation de. Baribi. Ngozi mona ancien militaire. Jour wana parima, balobi ke kubale comme $500. Si tu touches à 2000, tu peux sur la 4 bâches. Basi to kiti. Attends, déjà 4 bâches kona. Na 5, na neso useni fertile, esaka 500. 500 wana. Diputa mama jakuna. Papa. Dodo. Ingai. Do ba makage. Ba venga na to sengi. Ba biloko nyonso saka la kata 500 wana. Ndio abota déjà kwa $500. Longwa. Saki bango wana. Usashima lokula mwana matenera kesi ko de sanga bakaye sima pla lokula mbela péage Papa, on a fait tout le monde mané ketala. Chia. Lu eto uma. Papa, ya va faire dans un compromis, tout va conclusion ma. Tais-toi. Parce qu'on vous valait, tais-toi les yemsio. Ba yo kumake kwa tais-toi. Ngana soyi bate, iso yo mutu subale tu sembo le mutu subale. C'est ça. Personne ne répond. Personne ne répond. Iso yo mutu subale boyo kana comme ça. Papa, moi nous comprendre lo ni bowel. Quel que soit mon temps. Moi ne repère son peu moi c'est dans tel monde qui toka botel. JB. Ba papa bokilo. La respect to repesa bi rolimbisa o nyoso eleki awa. Mais pour mes que vous avez vraiment informé sur ma cambo ya dot à $500. Problème est que vous êtes député vous a proposé on a parlement mais jusqu'à là va voter loi wana té. A proposé va voter ngo bongo ne siko bino beaucoup ya $10,000 wana ya ni moi on a fait voter ka été quand même.
boteka mwana te photo zena no gouvernement soka décider ba continue à parlement ba photo loi wana nakolo ba ba mo tshangwa en pratique ba ba na kuyanga la soso bangwe ba le ba tika nani mama uyibe chauffeur utangisha man utangisha de première ti ayina secondaire à jouer à université à jouer aluki mushale simbite lelo mushale abali pesi ko tu facture kaka ya libali bongo ya mwana tu pesi te papa olobi otangisi mwana o osala ba dépense pour na mwana yoza sir na ba dépense yo sono sali $2000. OK, ça promettre. Comme ça, tous ont compromis. Et ça promettre $5000 et pas dans mamba mike. Oui, ata baté $100,000, ata baté $20,000, c'est pas un problème. Na ko futa Bonjour bafani na biso bisika bozali tolingi bino mingi oeza actrice na bino Tabita la princesse yeyo et chaîne biso pe déjà so fungula chaîne biso à YouTube oeza na kombo ya Francine Tabi Bwanga TV donc so beti kaka Francine Tabi Bwanga TV ozwi biso mobimba donc bo s'abonner massivement bolanda ba gaga bien bolanda ba théâtre bien bolanda be mission bien makambo lenga kitoko donc so vendre ko se divertir bino boza poto ba gila pembele banani ba Giscard Lukoki boza tellement belé ba roli de couloir boza belé ba aimer banganga ba mbote belé bo s'abonner bo partager ba leto lingi bino mingi. Kombo na Nzambe ezali na bomoi, kombo na Nzambe ezali na bomoi, kombo na Nzambe epesi nga bomoi, tikanga na yembela ye oyo azali na bomoi, ebikisinga epesi nga pema, tika ngai na yembela ye oyo azali na bomoi.